Shalom. Napesi bino mbote mingi na kombo na Yesu Kristo. Bisika nyonso oyo bozwami. Nzambe azala na bino, Nzambe apambola bino. Lelo nakoloba ke tokutani bobo mesana te. Pamba te oyo ezali émission tofongoli na chaîne na biso ya YouTube 3H du jour. Wana eza chaîne na biso télévision tolandaka mikolo nyonso na nzela ya YouTube. Na sepeli ko fongola émission oyo kombo nango la voix de l'éternel, la voix de l'éternel. Émission na biso ezali na comme but changement ya mentalité. Pamba te sengeli pe na ngonga o na grâce oyo Nzambe apesi biso. Tokabola grâce, tokabola bangolu na nzela ya makanisi. Na bino na nzela ya makanisi na biso to meka mpe kozala participant na société na biso. Donc likanisi muke tozanango na lolenge société ezo vivre tozolo bila vraiment lolenge kani mu Kristo akoko vivre na kati ya société. Omoni Congo ezamboka o tozolo ba ke za 80% ya ba Kristo. Mais ce qu'on tali société congolaise eza penza ko laksate ke ba merci ya ba Kristo e fandi kati na biso. Na kati ya société nous avons des problèmes ya comportement na église. Nous avons des problèmes à comportement dans le quartier. Nous avons des problèmes dans Banzela Moussala. Donc, société tofandi. Et zo l'accepté que bizalelio tozanango. Eza bizaleli ya ba Kristo. Yango na moke. Oyo pe tozanango. Na bangolu Nzambe apesi biso. Tolingi ke na nzela ya YouTube na biso. To sangana. To partager ba idée. Po to mona lolenge kani tokoki ko bongisa bizaleli na biso. Et vendre na biso na kati ya société. To profiter lisusu na ngonga oyo mokili elingani na mipepe oyo to sepelite vraiment ke mipepe oyo ezala mopepe moko oyo mutu akosalela business te eza makila bato ezosopana eza bato bazokufa et to bimise mission pe lisusu na ngonga oyo kaka pona ko sensibiliser poto solola to sensibiliser bandeko na biso na mopepe maladi oyo ndenge nini tokotambola biso ba Kristo tokotambola ndenge nini mupepo ezali lolenge nini tozozo elango lolenge nini nyonso wana tolobite vi mipepo tosali mission mobimba la voix de l'éternel akozala prise to bandolobela makambo ya société Nzambe akokisa biso nyonso tokokite mais tosenga quand même Nzambe akokisa biso tozala pe na ba effort ya kosala yango ndeko Nzambe apambola yo tolobike mission oyo eza na but principal nango eza changement de mentalité. C'est vrai, naza congolais, nazoloba plus pour na ba congolais, mais tokoloba kaka na mokili na monde entier ndenge ekotambola. Thème tozolobela lelo ezali thème oyo tobengi amour du prochain. Amour du prochain. Ndeko na société sika tofandi toza mabota na mabota, bikolo na bikolo. Oh, ba pays d'abord ezali Congo na biso RDC ezali Congo Brazzaville ezali France ezali na kotanga ba komba ba pays boyebi. Mais na kati ya grande société to comment on appelle ba pays ndenge to fandi Congolais azana makambu na ye, Congolais ya Brazzaville azana makambu na ye, Gabonais azana oyo ndenga kotambola, Français tout ça. Mais tangu to komi pe na kati ya Congo to somo na peli susu na kati ya Congo Nzambe pa kaboli biso bikolo. Mais tangu to saba Kristo to yebi ke to sangani tokomi ekolo moko tokomi batu moko ndeko ofesa la kasoni ya kofinga muninga ekolo na ye mukongo muluba muswahili ata batu batangi oza muto tangi mais el moko tozo se comporter lokola totangi te lokola tosambela kate eza pasi mingi ndeko na yebi ke na Congo mabe komi koza place et mabe wana ikomosa la tabatu ya bwanya bato amayele mwa bato oyo penza pe basa civilisé oyo Nzambe apesi pe grâce ke tokabola boyebi bakomi kobanga banti valeur nde bakomo linga koloba na Congo tokomi kobanga koloba parce que oyebi ke soki na lobi bakofinga nga bakochola nga bakofinga nga na nzela réseaux sociaux si tu biso bato sa kosala ba émission na réseaux sociaux ozobanga bakofinga bakosala. Oui, c'est vrai, ça fait mal que bafinga. Ça fait mal que basambisa tozana ba famille, tozana bandeko. Mendeko Yesu Kristo banga kangote. Soki olingo sala makambo, surtout ya malamu ko banga te bafinga yo. Soki olingo sala pe molamu ko banga te bafinga yo.
baluko na likambo kasi bakutona ngote na yebike na kofinga maebele na kochola maebele me yo mu Kristo o ngana yeli mutu ya bwanya mutu ya mayeli yo ndinga na yeli pour être tomeka kosala ba effort ensemble tomeka ko changer société na biso société comme ma be makasi moi likambo muke ata ko corriger moninga awa boyete awa boye il faut efingama il faut echolama ndeko est-ce que eza monde entier ndeko mi bongo ou bien Congo kaka ndeko mi bongo respect zate niveau ezate mukolo ozofinga muto ozotala ta acheter akoza la acha papa na yo me okofinga ye kaka tango mzupu abimaki na moi écran abimaki na moi nzela ya réseaux sociaux asali moi libaku na koloba asali moi libaku alikanisi ndeko kotelema obandi kofinga mukolo ozotala tateke muto nazofinga azana muto ya zalo lengeni nite na yelike tokofinga ma meza musala nzambi Yesu apesi biso Yesu ye moko afinga maki abeta maki batiaki na ekulusu tokobanga te toloba bolamu ndeko société nyos ezalaka na bato nango ya mayele ezana bato nango ya bwanya ezana bato nango ya bazoba na société nyos na France bazoba baza na États-Unis bazoba baza na Londres Canada bazoba baza na RDC bazali mais eloko ezosala passe na RDC komi na bato ya mayele bakomi kokambama na bato oyo biso tokoki kotangisa na bato biso tokoki kolakisa nzela te tolobi te ke zoba za utilité aza utile mutu nyonso za utile na société mais bato oyo tokoko benga na lopoto banti valeur apparemment bango nde bazwi place na Congo bango nde bakomi kokomande bango nde bakomi kolakisa nzela il y a personne qui peut corriger parce que tozobanga ke soki to corriger bakofinga biso et okomona pe bato ya mayele to continue débat ya kofingama mukongo muluba muswahili mungala est-ce que pensa bato ya mayele bato ya bwanye tokokoma tina niveau wana alors moko soki bovandi bino moko ba congolais totanga ba congolais toza mayele toleki bato ebele Afrique na mayele la science sans conscience n'est que ruine de l'âme c'est ndeko na 21e siècle tobalani déjà ezana bana oyo azali papa muluba mama mukongo papa mukongo mama muluba papa mungala mama muswahili et si tobalani mais comment il lo tokobimisa bato ndengo na société non débat d'idées dans chaque société ça existe même likambo malade yo lingo politiser yango ndeko na mboka nyonso opposant bazali na mboka nyonso ba réclamation ezali na mboka nyonso ba problème ezali mais tout ce monde a kutu ndeko naza kutana na TV zo mona Russie à cause ya maladie frappé États-Unis Russie a zui ba aide atindi les États-Unis mais yo vandaka wa Russie na États-Unis ba yo kanaka te Poutine a lobby Poutine a sali Russie atindi aide les États-Unis Chine atindi aide les États-Unis yo vandia wa Chine aleki a komi kozwa sipre non et bango bazoyoka bango bazoyoka tema lelo habito solo bela l'amour du prochain ndeko balobi ke na gombende esika pandémie o efandi mo makasi pourquoi balobi bon ezana batu bazotala badonner lelo to komi na ba 160 et quelques oyo baza contaminé sur 160 batali balobi ate na kati ya kin autant de pourcentage ezana gombe bazana pourcentage élevé koleka Kinshasa mobile to mekana ko confiner gombe to sala ba test to sala ba dépistage to yebana ko assainir commune wana ya Gombe comme ça to koyeba ke banani combien bazana ngo mais et se manifester na noté to meka ko tia bango en quarantaine to landela soin ba oyo pe batikali bazana ngo te bango pe to sala to kebisa bango bazala contaminé te comme ça to fongo la Gombe mutu nyonso tambola to ya contamination est diminuée mendeko yo zui okimi Gombe okimi Gombe oyoki bazo confiner okangi biloko na yo okimi admettons ko okimi Gombe oké ko vendre pande kono na machine na monga fula na kimwenzo na kisenso mais admettons que yo zana ki déjà contaminé si ko okimi okeipo okufa yo mokote okufa na bande kono yo ndeko na ngai est-ce que sika wana pensa mutoko ko raisonner ndengeli bokomi ko ya ko kontatina ba cité ozokima na bote est-ce que confinement et sa prison
na bamboka mosusu ya poto tomoni ke basali confinement total, mboka mobimba bato bazobima te, ville mobimba bato bazobima te, mais bato wana bafandi quand même, mondial afandi. Siko yebisanga eske na Gombe mutu di jour au jour azala Congolais tozosala bamakambo imaginaire, tozomonte bato imaginaire, bato nini tozomonte imaginaire. Ovandi kaka bo tosala likambo boye na Congo ezala bato moko si tosala biso moko to fabrika mutu wana mutu apasi avivaka di jour au jour avandi na fond ye azanga ye atelengana siko bato wana tozosala makambo tango tosalaki bana mike oyo tozoloba ke na New York baboti babola basalaka te, na France babola basalaka te, na poto bato nyonso baza ba riche de ko eza tango tozalaki bana mike nde to banda ko kanisa bongo. Lelo tokoli tomoni kata na New York ba pauvre baza, na Afrique du Sud ba pauvre baza, permettez même les mendiants. Et ça mboko na vandi pe mingi bato baza ba give me 5 ba fanda na balali ni banda sans abri. Mais tant que vous que Johannesburg est confiné, kuna babola basate. Finalement na Congo le koni to kosala oyo pe kozala ke to sala. Siko yebisanga na Gombe ba confiné na Gombe. Yo sana ndeko na yo zoganga aviva kana to di jour au jour abi okimi okeli susu pa ina ye. Te wane sa bolingo te. Wane sana kufanga moko te na kufana bana ndeko nanga na kufana ndeko nanga na sala kita dike tie malade quand il fuit là kita dike tie malade. Mais admettons que osa malade. Siko yo kei kuna na famille ndeko na yo pope essayer. Soki to lobi boy okoya kufinga. Okoya kotonga mais est-ce que ça dit kambo malamu? Pourquoi ozobanga ba confiner yo? Pourquoi ils sont malades petit monde entier? Et ça fait le quoi sonité ce qu'on s'en angolo bakena sanango isa sonité ndeko na ngai. Isa sonité. Pourquoi biso na Congo makambo nyonso eza tabu? Awo balobi na Londres premier ministre ajuango. Est-ce que ayoki son premier ministre yemo kwa leki na TV? Non. Esengeli tolinga na biso na biso. Soko tangi na Bible na mukanda toko okotanga tananda ko sikezwa mio na mukanda ya Matthieu chapitre 22 verset 37 à 40. Matthieu chapitre 22 37 à 40. Yesu azoloba na mibeku nyonso 10 ya nzambe apesaki. Yesu akitisi yango na mibeku mibali. Alobi okolinga nzambe na yo koleka nyonso. Pe okolinga muninga na yo lokola yo moko omilingi. Yango nde sali mobeko pe na basakoli. Na 40 yango nde mobeko pe na basakoli. Linga nzambe liboso na nyonso pe linga muninga na yo lokola yo moko omilingi. Mendeko soki ezalaki ke bazosala confinement na Masina na Kisuka na Mongo Fula na Ngaba bazosala ngo na Makala ndeko no uti Makala lobi na zoya kovande pano na Gombe po baseli confinement yoko yamba ye yoko yamba mwana Makala wana n'est-ce pas que vous kanga bango ndoki okolo bango pasana na disale ni mabe pasana kana kidogo te tozana ngonga pasi to yebi tolobi pe bolongo la kubanga maladi pe yeli yoto sa mwana nzambe yeli yote longola kubanga cha nzambe liboso bala kisibiso bibeko tokolanda tolanda ngome tozale mpe na bolingo ba congolais balobi ke complimenter zala confiné bazoleka ba yeba ko assainir milieu et puis ça la dépistage ba yeba ke na Gombe combien baza contaminé combien baza contaminé yo kimi otiki meuble vide siko kim soki yo zana okobo mandako mobimba ya ndeko na yo bolingo nini yo lakisi linga moninga lokola yo moko milingi soki moninga wana mutakima kya yepa na yo olinga ko sala na yeni olinga ko sala na yeni. Pourquoi tu suis maladie tu es crainte liboso crainte maladie longoli bolingo même ta ils ont bête monde entier batu bazo sangana Russie azotinda aide aux États-Unis Chine atindi aux États-Unis mais yo congolais tu cherches là où ko bibisa problème tu cherches batu akofinga ti cordonnier tikala cordonnier maçon zala maçon pasteur zala pasteur ingénieur zala ingénieur musicien zala musicien
danseur zala danseur ezali pe lolengi ya malamu ya vivre na société mutu nyonso na minito ya komi docteur ndeko muyembe po akomesika komaki azwi temps azwi ngonga atangi classe azalaki nano abimi nano médecin généraliste asilisi kozala généraliste asibandi baspécialisation na ye na santé publique asilisi tala nano mutu wana mosalasala mais lelo tokomolinga totangisa muyembe olobi boye. Pourquoi vous politisez? Muyemba ata lobi te ye azandeli azosala médecin papa lobi mabe. Oh non, pourquoi tu komi bakobal omoni toloba kaka mundele ndeko nanga mais faut toloba vérité te biso batu mwindu soki yesu te ozamite mabe Nzambe asagiste soki Nzambe acheki biso batu mwindu sika mundele tamsunde sito limisa race wana na carte existe yebi sangande. Ok, bonsoir vaccin, bolombola vaccin, bonsoir vaccin. Est-ce que yo a cherché? Oh, tout ça va combattre, va y comme Kango d'Afrique. Mais nani angwa lo baki ke baba ndese en Afrique. Nani lo baki. Te bana kini botika kobanga. Bana mboka pe totika kobanga. Totika kocha trouble na kati ya likambo to kocha trouble te. Ngala landaki secrétaire général ya Nations Unies. Yoka langage na ye nalandi na RTNC nalandi na France 24 langage wana alobi tinja bazosala ba recherche ya vaccin yako souhaiter que soki vaccin monani plus tôt possible tokita na Afrique po epanzana te lokole panzani na Europe po soki epanzani na Afrique tokokokate tomeka ko stopper yango ndenge tozobunda na Europe. Bango babanda na niveau ya bango ekomeli eza niveau na biso te biso soki tokomi na niveau ya Italie nani akobika soki loboko ya Nzambe te to bituna biso tokomi na niveau ya États-Unis ndenge ebeti na États-Unis ekoti na kati ya population ekoti na kati ya New York ndeko langa États-Unis azobimisa navire oyo ezali ya basoda navire wana basoda eza na 1000 bambetu 1000 po ekende kosala secours na Congo ata ya bambetu 10 ezali na Congo te yembe tu dise sali mundial a pesa ki idalobike malamu ebanda kuna po kuna ekoma ndenge komi na ba Italie ala toza ba koba ite muyembe soki ozangi mutu akomeka vaccin nazali nanga yaka ofele yaka ofele yakomeka vaccin na nzoto nanga soki yo komona nga koba problème eza te nga na ndeni babandango na nzoto nanga soki nga na biki bino boye kuso biloko mususu eza biloko sebe bino bovandi ta mususu na poto ule bofortifie biso bovandi na bamboka moko evolue oyo bokoya na makanisi ya kitoko kofortifie bato bino boyaka na makanisi bolia lisusu basoso te yo bandokende poto otindelaka na lisusu bolia lisusu bangombe te awa bangombe batie formal yo oyebi wuliki te ebemba adula yo oyebi yango te yo lia yango te na kati ya Kinshasa oyo avant kende poto oliaka ebembe adula te avant kende poto oliaka mpiodi te Thompson yo liaka ngote oh posali 20 na poto bosani wuliki ebemba adula bandi banda na 1961 après indépendance adula zalaka ministre tang balongoli Lumumba adula baye nzale koti na kati ya Congo adula tali ya Monique non ça ne va pas nde adula a commandé basoso oyo ezalaki bakati mitu ezoya sa mitu na sachet yango bapesa yango kombo ebembe ya adula po ezalaki basoso ezoya ekufa deja mais soso wana tobandi yango banda 61 ndeko nanga toboti te tobimi basuki ya pembe te tokoli te siko mundiale wana ya 60 na ya sikoyo bakeseli nani po wana kuto kobenga na bango na bamboka na biso tobomi bango tobenga na babeji toboma bango tobeta biso mais babeji bake batindi ebembe ya adula mutu alesi biso na yo Thompson Mabundu Wiliki Mikila Gendon eza Orgaman oya sa Jivel Orgaman azanan asa belge oh ba belge balingi Kongo te balingi baboma Kongo Orgaman tanga soleso basoso bomaki yote point sikro biso to melela kati esala makana kulingo mukolo compagnie ya cycle Monsieur Lipens aza famille royale belge siko na cycle ya cycle soki ba che poison to ko voter
tokokufa te bakamati poison batiena sik yo mutu malamu oswa mbongo wa sa irrigation bakamata mbongo mobutu apese bino ba magasin bochaka ngwa ba mutu mobutu abengani ba portugais abandiko amata ba magasin azokabola ba congolais boke bala basi 21 31 biso bana ya boboma yango. Mais il pense, banda 1925, azana kulumbongo asala ka cycle, c'est un belge. 2015. Nazoki suna 2015-2016. 2015-2016, fièvre jaune et bimi. Na Angola batu bazokufu. Fièvre jaune. Tomoni batu musu bazo kati Angola bazoya na ngambo ko se faire soigner. Ndela zolo babona na Facebook, bande ko musu ba na Angola ba yebaki. Toyoki fièvre jaune comme na ba Congo kotaba kimpangu balufu. Vaccin bimina nya bimisa ki vaccin fièvre jaune. Yo. C'est toujours mondial. Tango bimisa ki vaccin ya fièvre jaune. Ba mekela ki yango wapi? Na États-Unis, na Europe to wapi? To sala milongwa wato buta kozwa ba vaccin ya fièvre jaune. Ndeko nanya boteti to soko boteti na kimubange to soko bota tina kimubange to soko bota. E kanga maboteti pone. Fièvre jaune. Polio. Vaccin. Yom to sala gamu. Babe jo to sobo tabana babota mi ya bébé. Oh mona bimi hôpital ko simba yete na zo vaccin te. Ko simba na nu bébé te ko mema yete na zo vaccin te. Nego yom to sala ki vaccin wa. Et bon combien de personnes? Yom to sala ka ko bay. Si ko ba vaccin polio to chango pété. To longo na to chi ba vaccin polio te. Comment na bato mayel? To salika ka ko mema makambu na ndenga buso ba bato bazokufa, bato bazosa la contaminer, to so mema makambu na bassesse. Na bassesse vraiment, permettez-moi le terme to limbisa. Est-ce que to ko tombo la niveau na biso ya compréhension te? To ko tombo le niveau ya compréhension te. À cause de la démocratie, ta mutalobi makambo buso bozana oningo corriger te po lobi soki na corriger na kozanga batu na même makaka ndenge public ezoloba. Non, faut orienter le public. Faut orienter. Ngana za pasteur na sengi ke soki vaccin wana ezabo ya kubande pa nanga bo betanga vaccin. Bochanga vaccin. Ezamo bete. O ya polio ezana batu ba mekakati. Ya polio. To yebile na Congo na monde je peux dire. Vaccin na biso ali peka. Oyo ba bomela biso na Angola. Soki ba moni yo Zaires. Il n'y a que 2 pays to zanango. Babèche na biso. Vaccin ali peka. C'est risque. Soki ozana ngonde kwa to kosa ba to zamona 80. Ndeko soki mutakoti yo azamona 80 akiti sa chemise tala yawo. Soki omoni azana vaccin ya awa 79 mata. Si on vaccin wana et bon mabiso te Lumumba uti ko benga na bango na indépendance mais vaccin oyo to chaka yango maboko na ngawe sana ba vaccin na poti bana ti na sobote pe na soboko la penza mbia zo chalo boko ndeko nga babo mina to sana na bolingo to te ya na biloko wa solo société to sana na raisonnement ya solo to saba tutozo sambela likambo to comprendre te okoki ko komana réseaux sociaux te otuni mutu par rapport à idée boy professeur Muyembe te comprendre te qu'est-ce que tu veux dire par là est-ce que ça mabe Muyembe tika musala wana babenga yo uta poto ya kusalango okokoka awa bozo finga ya za mutu za démocratie Muyembe le bibona démissionner na tiki yango yo boya soki bozana ba valeur na bino congolais to batela ka ba valeur na biso. C'est très important. Toi, tu n'es pas médecin. Peut-être vous avez ménisé, ça peut quitter que tout en ménisé. Pour ceux qui ont été quittés, on a mis sur les causes à la terre. Vous êtes important dans la société. Il faut faire ailleurs, bazar. Pour tout ça, la porte, la fenêtre. C'est très important. Bazar, il tire dans la société. Bazar, il tire. Quand on a un étage, c'est utile. Maçon, ça utile. Ingénieur, ça utile. Mais yo ingénieur, comme ils sont médecins. Ah oui, ingénieur, tout nana no muto lobini, likamisi yango esani e utiwa. Est-ce que sumuki? Soki mutu moko yoki mabe apanzi batu nyoso. Pourquoi? Pona nini bolingo ezate. Tozala na bolingo entre biso. Linga muninga lokola yomoko omilingi.
okokipe kokomela ye azana site internet nazomona ye wana okomeli ye docteur Muyembe vi discours ya jour boye to nani na yo ya rapport no ya jour boye na comprendre te langage boye. Tu veux nous dire quoi? Il peut rentrer pour nous expliquer encore oyo kite. Est-ce que lisu mozawa fo banga Muyembe okochambo yo na mwasi na bana na yo ndeko Muyembe wana yo zo sakandela atika musala wana yo kusalango ngala sa pasteur tangu ebole bandia ezaki ngonga ba élection ebole zate Kabila ligacha ebola pona kuna ba voter te etambola kibongo te Kabila longoli Ituri pona nini falaki ba voter mais tangu ebole bandi ko boma bato ndiko bobunga kina ba télévision bobunga kini na Ituri batu bakufi bobunga mais il fallait qu'il boya bino batu bandeko loba Kabila kosi akati yango bango pe fo ba voter ndenga sali voter sala kabongo te nanga bokati Turi nanko yangam mais tangu batu bakomi kukufa na Ebola. Mon frère, tu étais où? Bokoti na bandi akubovandi. Mais moi tangu Ebola bandi na moni ministre Oli Ilunga, j'ai dit la vérité na moni na landina information à l'époque Kabila nde azalaki président ministre santé Oli Ilunga tangu na moni avandi si ba équipe à riposte a Muyembe te à moi-même na monaki yango mabeno bi comment Muyembe na tangu na biso je pense 92 93 soki na bosanité avec le gouverneur Mungurudi ya kana kati Kinshasa oyo ke bole bandi na bandundu na grand bandundu bole bandi Kengo Adondo premier ministre akangi bamitu kanyose utaki bandundu ya bafufu ya bandine ko tete mais mutu akendaka kusili sango ezalaki Muyembe oyo Mungurudi aka yalo biba kangi bino bakomi camarade ya banyo vie Mungulu kola lingaka banyoka mingi vie kyuta hala bibo komi camarade ya banyo mais mutu asili saka yango eza Muyembe tango ebeti na Afrique de l'Ouest. Parmi les médecins congolais, Muyembe était sollicité. Mais comment ebeti pas na biso na Ituri Oli Ilunga che Muyembe te ndeko na mona ki yango passe na mituna ika tant que citoyen congolais na mituna ki question na yeba gite élection salami makambo ezo continuer Félix c'est Félix qui a demandé Muyembe alors Muyembe comment la riposte et vous êtes témoin tangu Muyembe azui riposte Félix a tchango nani urgence pour être Muyembe a travaillé kakanaye Oli Ilunga démissionné tangu ba Muyembe Oli Ilunga démissionné bon tangu ba Muyembe quel était le résultat? Demandez à Oli Ilunga qui avait démissionné parce que ba Muyembe na riposte mais demandez tangu Muyembe a commis na Ituri et bon les sili tout est silité après combien de temps après combien de mois a trouvé un vaccin yondo salaki koba tangu ba trouver ba bandaki na yo a trouvé vaccin abeti ba tu maladie sili. Et ça ici moi te ba japonais abengi ya zopesiye ba mérite Combo est le monde entier mais riposte to ye bandinde konanga faut féliciter Muyembe. Il a combien comme argent? Muyembe na yebi yete na yebeleka na TV na mona ke na TV même akambo aso ça des autres sepedisanga na mona ke na TV na yebi yete papa na tikala ko mona yete que face à face na mona papa wana te na zo mona na TV mais to solo banana makambo to réfléchir moke papa wana bazu ba pesi banana na ko siri sebola makambo ya COVID-19 bandi bazu ye ba cheye place wa ndeko bo pesi budget à combien to sali 1 mois. Combien de contaminations tozana? Combien de morts? 1 mois ya pas. Mais dans la bisika msutango ekotaki pendant 1 mois. Bamboka bien organisé. Loco la France. 1 mois France a combien de morts? A combien de contaminations? Mboka kitoko, mboka bien organisé. Italie, mboka bien organisé. Na 1 mois combien? Afrique ici là so compter ba 2000 morts. 2000 morts. Mais tipo ya beti 1 mois. 18 morts. Peu au sommet qui a sokken te kobundana de façon que pensez panzanate mais comment yo kobimaka ko banjo finga mutande ngwana société mobimba batale yo société mobimba batale yo te tolingana et loko comprendre te tuna mutuna
benga ekozala pe malamu. Donc to lobaka ke malade oyo panique bisote, malade oyo kabula bisote, to linga ninga ndenge to milingani. Kolinga te ozo yango panza batu mususu, to lokola seyo ozwi yango, lokola ngana zwi yango batu nyonso fo bakufa. Te. Ndeko na kamo kakindoki na lobaka ngo mingi atatangu na te yakabo limbisanga ona na émission na ote yate. Na na émission no suti yate. Mundela za kasoki azwi kisi na yeye science okird. Alobi lokola langa kila vivre ka 80 ans. Na vivre na ngata 40 mususu bozwa. Soki ba komi na 40 po akufa boka mundele amidi ambiki na ye akufi na ye malem. O bachanga tonga boya lali mundele akufi na malem. Me yo ke kozwa kisi na yo science okird na yo sika moko na mundele. Bana kazi basoko vivre susute. Ozwa ndiku luka batu ya luka. Soki komi turo eza yo moko mi pesa. Tengana komi pesa te. Pardon na pesa bino ata 50 personnes mais botikanga. Kindo kinabiso ezamba beuti na niveau ipo. Et on veut amener ça partout. Tout bon deal, tout ça va tout ensemble là. Avant tout, réfléchir na likambo na lingina salle, acto na lingina poser. Ce qui va poser à mon réaction que ça l'endenge. Ndeko komona eko changer ta comportement na tant que Christ. Likambo na lingina lobela mutu. Nga so ki ba lobeli nga yango na kozwa ndenge ni. Eko changer. Eko changer. Na yebi ke na poto bandeko na biso bazali ebele bokenda poto bovandi kuna ya malonga boza ebele bosa l'effort communauté na biso eza na makasi diaspora na biso eza na makasi diaspora eza na makambo essentiel toyebi ke batu bakendela bilamba bazali batu bakendela ba concert bazali batu bakima nzala bazali mais bino ba oyo bokenda na conscience ya intelligence na amour du prochain amour amboka bosambelaka bozala soudé kati na Christ. Pasteur ozala muluba, ozala pasteur ya Bandundu, ozala pasteur ya Congo, ozala pasteur ya Équateur, ozala pasteur ya Lubumbashi, bozala tozala bomoko. Topesa liloba oyo ezosangisa peuple. Oza pasteur kaka ya baluba te, oza pasteur kaka ya bato Bandundu te, oza pasteur kaka ya Congo te, ya Équateur te, oza pasteur kaka ba Swahili te, oza pasteur ya mboka mobimba pe ya mukili mobimba. Na ba pasteur pasteur comme finga yo muluba te oliaka mbwa te yo liaka nyau yo liaka misili. Vous ne voyez pas que vraiment quand vous faites ça vous dites que vous vendez la poto, vous dites que vous vendez la poto. Moi j'ai des amis à Bandundu, mes frères, hein? D'ailleurs j'étais salé là où tu es Altesse Mukunji Ngiam avocat na somo na batoji papa Zambia pambolo yo to vanda ba maki moko biso to sala 2 mois na maki 2 mois na maki qui soit bantu Roger Tumba yo na tangi yo mutosuga Roger na tangi yo mutosuga. Ça c'est une émission permettre nga na kanisi maki na biso ndenge to salaki Roger Tumba muto. Je t'aime beaucoup mon frère Zambia pambolo yo. Donc voilà un peu le nazolo baki to sala bande ko bazana poto to matisa débat to matisa change ba idée to matisa bolingo muzito abala muluba yo sokote makambo yebiti bwana muzito abala muluba tango zofinga muluba zofinga mwase muzito akusepela nayo bana muzito bakusepela nayo totika biloko politique eza politique. Nous tous ne sommes pas des politiciens, nous tous ne sommes pas des politiciens. Et d'ailleurs ça ce n'est pas la politique oyo eza peza siko yebisanga ndenge tozokabwana boye soki Rwanda yena ya koti na kati ya yibi okoloba ke Rwanda za mutu mabe okoloba ke Rwanda za mabe nde kona Rwandais, Belge, mutu nyonso ako profiter biso si nous sommes divisés. Mutu nyonso ako profiter biso tangu biso moko tozo yebate. Tolingi mabele mais tozo linga batu te. Olingi mabele ya ba Congo po rezalaka kuna. Ba Congo ekende te Angola koti na mabele na biso wana toza mulubu. Toza mungala. Ozobelela ke ba koti na mabele na biso po yebike po rezalaka kuna. Soko tindi mwa eloko toke ko dedouanier okufanta kuna na bumu. Tangu mbushima yeso sala diama tozana diama mboka na biso diama mboka na biso po lingi diama ya mbushima molingi muluba te olingi diama ya mbushima me mulubo lingi yete tala ndengo ozolia fufu ozomina fufu ngala linga ka fufu amunene me ba kupesa fufu na euta ka bandu molingi mundondo te non pas de Rwandais bazimba na biso. Est-ce que Rwanda soit ki mbushima
Rwanda azwaki Bandundu, Rwanda azwaki Kinshasa, Rwanda azwaki ba Congo, mais oyili Rwandais pour Rwandais azwaki mabele na biso na Goma, Bukavu na Est. Mais olingi frère na yo Mswahili te, ndeko tala mabe. Ah ba Swahili mabe, ah ba Swahili boye, ah ba Swahili boye. Mais Mswahili asante kona yo. Sikolo zoyi na ndeko na yo Mswahili, olingi kaka mabele na ba. Ba violer bandeko na biso, bandeko ba violer en majorité sont nos mamans qui sont les Swahili. Yango yo yango comme fond de commerce, mais olingi ba Swahili te. Mswahili, Muluba, Mukongo, Mungala, tolingana mboka eza ya biso. Ba politicien baka bula biso te. Élection oya gagné oya poli to bomana te pona yango. 2023 musoze ko sala. Malari etali nango Félix te. Maladi ete. Acha tukufi 30 millions. Yango tende ko sala que Félix alongwa président mutu mususu aya. Non, non. Qui vous a dit ça? Est-ce que Trump a démissionné pour battre beaucoup Fébélé? Est-ce que l'Italie qui gouvernement a démissionné pour battre beaucoup Fébélé? Ce qui va parce que la culture il y a démission. Bah démissionner pour battre beaucoup Fébélé. Seulement nous ici qui va démissionner. Yo lingi démission et y en a makila ya malade ya battre pour nani. Non, to sangana. Politique est qu'on règne nango toujours te. Et kabola bisote to lingana, to sala ba moko, to linga ba ninga na biso ndenge. Biso moko to milingi. Mulubo moni mtobandu to yambana, to sabande ko to bandale lote. Toko kabwana pete pona batoyo ya ba niveau bato bazana niveau ya C ya baluba na bato bazana niveau ya C ya bandundu baso sala busoba biso bato toko comprendre biso ba Kristo biso bato abwanya to ya kokota makambo wana jamais mutu amayele la muka bimana biloko mutu abwanya bimana biloko oyo yo za mutu tangi yo za mutu abwanya pourquoi kofinga ndeko no ya bandundu. Pourquoi vous finissez de connaître Yabaluba? Ce qui bat pousse pour que soit na ba wewa, mais biso quand même tote ya bango. Biso tote ya bango. Bato bazo soit na waneski batan. Mungala moko boya tanga na ete, mungala moko boya tanga na ete. Mungala ngo aresir na éviter. Abandi ko finga bat. Mais bazoba ya bangal. Baswana na bazoba ya baluba, baswana na bazoba ya bato bandundu, baswana mais eza niveau na biso te. Biso bato to sambelaka, biso bato to zana mayele to matisa niveau. Et comme ko sala biso pepas. Okuta bato abwanya, bato mayele boko kipe bango te. Soki likambu, oh non les leaders d'opinion. Boko ko sa leader d'opinion moko so tala leader d'opinion. Ha. Avant dina France 30 ans. Ata phrase moko ayobi ko sala te. Lecture ayobi ko sala te. Nde wana ko bengeli biso ba leader d'opinion. Te. To zana bato mayele. Ngana sa sir na ba Congolais. Ezala ya étranger, ezala ya awa na zana bino si. Tokenda na époque na biso na Johannesburg, Charles Paye na test na ba réfugié. En tout cas, oyo to monaka kuna te na Afrique ezaleka ba Libyen. Oh Éthiopien, Angolais, tozalaka ebele. Na yebi ke tosala yango na cathédrale ya Hillbrow. Ndeko bandala le premier tina 15. Batu ba resaki test ba Congolais. Ba Congolais. Nous sommes intelligents là où nous sommes. Tout ça, la bien pardon. Ndeko kenda poto otanga biologité. Otanga biologité au lokotie loko na Facebook. Panza yango muto mayele ko panza te. Ngana panza ka biloko nyosite. Ndeko tala bodia société mutu nyosa ko so panza yango. Ngase batinde biloko na panza kango te na ifasa kango. Yo sali biologité. Ndeko biloko wana ozoloba ça peut te coûter cher. Microscope ka kotanga ka wana to desinaka. Est-ce que mususu so tala yango? So lisu na yo se vanda na microscope. À part oyo to desinaga na 5e. Tiens, tout ça là na bolingo. Tellement que biso moko to zamite mama be, omoni suko ça na problème hein. Muto ya vanda kanda kwa batu. Muto ya ye konje obenga ki batu te o vanda ndako batu bayambi o pe bien. Omoni ta osole kana na yo batu basobete masonda bango. Yo vana musika. Wana ngate mutu bazolo bela. Ozoli ya fufu batu bandiko sola. Basolo bate pona sa kolia. Wana ngaite mutu basolo bela. Batu basaki yomo konde na ndaku na yo. Osokoli yomo. Suki wana model wana yomo ko mtosali yango model suki na yo. Elamba wana lati yo mutoponia. Elamba na yo yomo ko mutoponia. Bandana ndako sotala eske na lati bien, eske simbi, eske simbite, eske simbi ozomitala yomo. Tango komika kana nzero tutamba batu basaki. Ai basaki ngapona.
ozomona soki yo moko zo nourrir ba esprit ya mabe, ba esprit ya mitema mabe, obando kanisela batu mabe ata bakanisi mabe te. Ene komi na mindele ya kosakana te. Ah mindele ndeko nanga soko koti église de noir kote ni mundele. Église noire banda bovandi bozakaka mundele nzambe nini ya bino ya mutu mwindu pa kosa na mutema mabeki na niveau. Po ata nzambe mundele solo baliso aimer ton prochain comme toi-même. Mundele ngo finga. Asala kaka mabe. Atika libiso nzela ya rai Kinshasa matadi. Matiti na zambe bote. Kolongola matiti na rai tokokite. Kaka kotonga rai nde tonga toko. Soki batuni botonga rai te pona nini? Mobutu, Kabila, Tshisekedi, ba president ya mabe bazalika na Congo. Na Congo Brazza bazalaki te. Na Angola kuna bazalaki te. President ya mabe kaka na Congo. Ba ministre ya mabe kaka na Congo. Ba mboka nyonso ba dictateur bazalaki te. Rai ya ngwana. Kolongola kaka matiti ya pam. Kotonga nde tonga toko. Ndeko tambolaka bandaka matadi tina ndeko kamwa ngomba me bakitisa ngomba tina sepo balexarai na pioche. Oh babeta ki bakoko na biso fimbo tonga girai lelo beji na mataka trewana toza na mitema mala tangu mutema mabezo mata tozo ya na ba division moko biso na biso to memiango tili banda tangu boza di banda botinda kama kambo bien oye ko se pelisa biso kuna bozana technologie élevée na ba collège bozana makambo élevé elle moko tindi image kusala bien nazana bana nangana potelo ko ba Marcel Musangishai nzambe apambola yo papa apeso mbote kuna na États-Unis nzambe apambola yo mon fils Musangishai mwana nga ketanga ndenge nini basala ka ba robot mwana nanga na sepela tindelinga image na classe azotangisa mindele voilà biloko to luka mwana nga na États-Unis Marcel Musangishai Sylvie Kaumba nzambe apambola Lisez Simbo, Nzambe apambola. Bozola un exemple à papa Nabi. Lisez Simbo na France. Kuna so sala droit. Maman bientôt papa bientôt je vais terminer mes études. Que l'Éternel Dieu te bénisse. Aussi Sylvie Kaumba, aux États-Unis. En tout cas, je suis très fier de toi ma fille. Tu bosses. Que l'Éternel Dieu te bénisse. Voilà. Musanche azotanga ba robot na monye na classe na ici à mon fils. Que Dieu te bénisse. Papa, bientôt là, je vais finir mes études. Dès que j'ai fini, papa, tu vas voir. Ça fait du bien. Ça fait du bien. Yo vandika na réseaux sociaux na ndaku na yo. Côté télévision kaka makambo. Et ça t'a aidé société congolaise. Ndeko changer mentalité na fingi yote, na condamner yote, mais na sengi kaka to changer mentalité. Et ko ça la bien. Aussi dit que au sala na yo biologie, au sala na yo médecine, tikela ba médecin de bana bango. Hein? Songa na musique ndeko nanga to mema makambo to uti na ngona musique partout te bana gini talanga bana kini te papa zonge la micro oza musicien zonge la micro yemba et futa ka bien continuer ko yem biloko so kote sa simbi yote ezo simba te otangi okomi na poto bazuyo musala wana te zamboka na bango papa yamboka na bango bana mindele ba washome ba kamata balongoli mindele ba cho betali banga Zamba pambolo bon siko mundela za mutu mabe yo na mboka nezo sana tondi mabino kaka mundela za mabe alingi ko boma biso mais oyala ko lande biso na mboka na ye akobande na bino quelle logique est-ce que Zamba pambolo yo philosophie wala yo ya dako na lingi na silisa na boni militi naga epusani ba technicien ba ko muchanga signe na lingi na ya biso yo mundela za mutu mabe tondi mibino kasa alinyabo mabiso na basoso na bangombe na vaccin mais yo mutoza na mboka na ye amoni yote mais kubanda na yo soki benza mundele biti neza boma mutu mwinda kubanda na yo eloko so bosa na kubanda na biso ta akubanda na yo muto vandi na mboka na ye soki mundele za mutu mabe bosonga bovani na mboka ne boso sala soki nde kwa zawa linga kende kuna koyate potu ebeba okoya kusala nini bovanda na Afrique. Mais yo so songa te papa tukuya so ki Nzambe sa biso grâce tukuya pote ko biloko yebin batu bate ya to ko bete ba pasteur boya wate de tu ya wate non ce n'est pas bon to changer mentalité to lingana wala sa ko bomela baninga misala
Wanaweza kubomela baninga musala na kati ya société. Yo povanja mutema mabe yo kike na Italie bato bakufi bazwi. Yana bango azalaka na Italie, yana bango bakomi mama wafeza leswi yana bango. Ndeko soki ya baninga kufi na poto po bino bosana ndeko na poto te. Italie nani? Est-ce que vous allez mutema malamu te? Ngana sana koliki ata kongole moko akokanga mate. Zambe tozo sambela bino bato bozana poto. Tozo sambela pona bino tolinga kabino mingi. Tolinga kabino mingi. Tosengi na kongole nyos to changer na mentalité. Tolinga na biso na biso. Makambo bozo sale sale lokola na ndako na bino nzale ezali. Ah ndako na biso lokola nzale ezali na ke nange pa ba voisin. OK pa ba voisin kuna ba voisin ba sope so fufu ozolia. Ozolia. Soko le fufu ya ba voisin otondi alotali na ndako na bino. Mama Bobi malibanda te. Babandi bazali banda. Yo so bimeli banda. Soko bimeli banda osilisio koti na ndako ba voisin olie fufu. Olie fufu. Mama na bino lingeso wakende kolukata mwa loso lesa baninga oyo batika likuna yo belesu mama baloso nyoso na wenze poli ko bimate mais yoso ki baloso ezopol yoso ngana na ndaku na bino tuya wa nous vivons ensemble nous mourrons ensemble soki biso ndeka ka mundela azomona biso kaka nde batinde na basoso wako pol biso kaka nde batinde na ba vaccin minyato kasi yo vandi kuna yo vandi na boga wana mundela moni yote te tika biloko wana Toté ya bande kona biso bien. Vaccin et ça vaccin. Baloba kiteke ekende essaye na Congo. Ton Afrique. Ngana landi secrétaire général des Nations Unies. To yoka kabia moni soki motema mabe tondi. Ata muninga pesi yo bonjour okoloba ka fingi ngai. Pourquoi bolingo esato? Ata muninga pesi yo comment ça va atongi ngai. Pwani bolingo esate. Tozongi sa bolingo. Bolingo ezobo mama toyi. Bolingo kozanga bolingo ezobo mama toyi kozanga bolingo ezobo ma compréhension kozanga bolingo ezobo ma ba idée donc tango zala bolingo frère na yote ata pesi yombote afinginga mengana monekia président yena avanda na poto président zaina poto je ne sais pas le pays encore qui en tout cas si c'était pas la BRICS je pense à zaina BRICS. Ce qui Bruxelles était un discours après ça qui na Namibie. Na Namibie. Président Lobilikani Sinangezali, totonga Congo fort. Totonga Congo oyo tokosala misala. De façon que bande konyoso pe bovandi na poto, bozonga bovanda na mboka na bino à l'aise. Mais vous l'avez insulté. Nana mona batu na Facebook afandi ache McDonald's. Congolais pardon, to songa sabolingo pardon. Tu comment vivre ma bé et comment ça la passe tu comme biso moko nanu tu comment ça la sonne tu comment mitune ce que tu as vraiment congolais muto bandi kaka na mesa McDonald's tondi sika ka McDonald's bakangi photo makamba boy chisekede ya bisanga na song de siku yo soki mboka na yo pona hamburger c'est que nostalgie ya film à Press New York ya ngone kibisa yo Congo te kende Congo na ba idéologie mususu Longwa Congo na ba idéologie mususu. Ya lobi osala mieux. Ya lobi osala mieux. Balobi na biso tozonga tokozonga te. Nanya bengi yo. Nanya yibisa ki yo zo. Balobi to développer pemboka bozo parce que okoza l'ingénieur mozo buka tomate ça mabete. Mais ça la France. Oza ingénieur, aussi sa classe mais bana mindele ba ozu bisika na bango. Mais étant ingénieur, kuno buka ka ba tomate, moi na moko 10 ans so buka so ba tomate et ça job. Et ça coupe, je ne les critique pas. Moi aussi à ta place, je le ferai. Je le ferai. Aux autres qui ont déposé, bah pizza, je le ferai. D'ailleurs, vous êtes encouragés, nous vous félicitons pour ça. Vous savez, la Congo, vous avez bandé qu'on a bien. Mais tant que le président lobby, a lobby na idée que le colo est ingénieur, sauf que tu vas société qu'on a. Madame Ozonga comme était ingénieur, va foutre le colo ingénieur qui est au bout de la tomate. Voilà un peu esprit où il y a lobby là. Alors, vous avez zonga lelo. Alors, vous avez zonga lobby. Mais lobby ensemble. To développer mboka na biso ensemble mboka ekola to tia misala peut être ingénieur ya bimi na poto aya na expertise na ye comme ingénieur ba futa ye biologiste aya comme biologiste ba futa ye expert aya comme expert pour mboka emata ba futa yo voilà esprit à l'obelaki mais musilik parce que mutema mabeza to lingi ko yokana te président lobi na biso to song oh yem tamema ga yo na poto po songisa yo. Il était mutamema on a pas alobaki na esprit wana te alobaki na esprit ensemble de développer mboka
ceux qui mboka comme ndeko lelo mboka na biso comme industrialisé le ko la Belgique yo ko na Belgique pona ko na Belgique pona tant so ko zonga na yo bandi ko travailler bazo futa donc voilà espérer le belaki mais le ko la bolingo ezate makambo nyonso tozo yo kama bi makambo nyonso tozo yo kama bi bongo muyemba boya vaccin ya ndenge nini muyemba na bi vaccin wana ya aw aboya pwani ata biso bato liboso et ça m'appelle papa ça m'appelle biso bato liboso to vaccin wana nous en avons besoin. Ceux qui ont besoin de la France, parce que va confiner na France, aux liens dans internet, ceux qui ont bêti moi nani na yo, compte na yo déjà ba viré, au bêti compte va virer, au bengi téléphone ngr ba yeko tigelo ya kolia. Yango ça on a besoin de vaccin de konanga. Nous on en a besoin. Ataba le bibi so batali boso, docteur Jean-Jacques Muyembe viens me prendre. Viens, je vais venir tina inerbe au changa yango. Mundiala bosa le côté pas bon mayo. Té ceux qui mondial liya bomba biso ndeko nanga akopoma azana ba bombe biologique chimique azana yango bela ko luka guerre yango abwa ki bombe wana awa boka kana Hiroshima na Hiroshima na nyakanga ki ba américain guerre mondiale ba kena ngo pou Hiroshima oya kenda ko kanga ba américain na ba viva kate te mondial ko sale de côté po ya ko bomba Afrique moi je n'ai pas idée wana ceux qui ba wela ki e en Afrique balinga ki ba précipiter de façon que avant et comme le kola ba Italie pour ba ko maîtriser en côté ndeko nanga yo so yo ka mundela so ko belela nyala pe ko payen aide mu biso mto belela biso mto belela bon oh aide international oh biso mto belela non to mitika ndeko na ke to sana na bolingo entre biso to nzimanaka entre biso ezali lokomoko malamu congolais ata muto za milliardaire ana mwana ba milliard na ye e ko salela nani ndeko pourquoi cet esprit là tolingana tondimana tozala bomoko tokotonga société moko ekozala makasi bandeko na biso ya poto bandeko na biso ya Congo bandeko na biso partout tozali toza bomoko bolingo ekotakati na biso d'ailleurs tokoma déjà musika na bolingo na biso combien de frères ya bandundu babala baluba combien de sœurs ya baluba babali ya bandundu combien de frères ya bangala babali baluba combien même nos leaders là, nos leaders politiques là, babala ni babikolo mususu. Martin Fayulu abali Cameroun. Félix Tshisekedi abali Muswahili ya Mushi. Jean-Pierre Bemba abali Muluba. Muzitu abali Muluba. Mende kwani sabu lingote. Biso na yoto bomana ponani. Ngala yoto fandi yao. Eza le Fayulu, eza le Tshisekedi, eza le Jean-Pierre Bemba, eza le Muzitu. Ngana lesa kabiso. Tuzobundana. Joseph Kabila ye wana pe abali na ye muyom mama na biso livre bon siko yo na nyepesi yo droit ka kopona ka oya za muluba oya za bukom oya za congolais te c'est quoi ça siko Félix aza congolais to so ibo yeba kitata na yetende ye pa komi kabole busomona makambo pe mo ke so vanda te Joseph Azé étranger et bandaki na Mobutu azalaka centrafricain après Mobutu akomi mwana mbo le père yao to ko quitter 2 ans kufi tant le père avandi ya mutu moko alobite ke Joseph Azé Rwanda le père kufi Rwanda ye teto sa mpena buli makambo mususu obenga mutu boye étranger na parlement est-ce que tolinga na biso oya za étranger za kabikolo mususu ezaka bikolo mususu bino bokanchi na parlement na biso bazombo bazate na parlement na biso kaka na banda kotanga bazombo na kati ya parlement na biso et puis bela batu bazokabola biso sont des bazombo ce sont même pas des Congolais. Je connais beaucoup ngana za mwana kulungongo, je connais beaucoup na mwana kuyu basoko sa biso taliban fingi boy ale yope mwana ya Kongo ya bandundo koti mwana Kongo balubo koti mwana Kongo bangalo koti bazokabola biso na étrangers. Ce sont des étrangers qui nous séparent. Bazombo bazo sakana esprit na biso makasi. Muzombo za Angola. Est-ce que bazombo na parlement basate? Soki kolo mususu wana bosepeli ya te kingandi asali. Soki komesi ndeko toza na pays neuf, pays mo na ba frontière neuf, ba infiltrer bazali. Mundiala kataki a tenir compte ya géographie. Akati ba Kongo ba noko ba bimina ngambo ba mamaleki ba bimina ngambo. Akati kuna na este Rwanda mamaleki ya bimina Rwanda noko bimina na Babukavu.
akati na Équateur ndenge moko na ngamba Kasai occidental akati ndamba bimi na Angola ndamba bimi na Congo siko tokosala bino ovani na poto ebele bokenda na ba passeport angolais oyebi yango chungo voyage akata na Angola yondo la kisa Angola voyage Angola ibaki voyage te okomi kuno komi angolais obeti moi portugais obeti moi ki zombo ozui passeport angolais o voyager na Angola yondo ko sala bongo mutu musu akosala te linga muninga lokola yo milingi na parlement ya Angola baluba bazali ba Congo ya ba Congo bazali ba se naturaliser to bando ko luka bino sko na katsa parlement bazombo baluba oyo babima ya Angola bosa wana pe bofandi na bino ndeko to boyite to soutenir esprit ya Rwanda te mais parlement ekomi mabe totika voilà un peu émission ezalaki à 45 minutes na yebi que na déborder temps Zambia pambola bino tozo senga bolingo to matisa niveau bref na ko ba to matisa niveau biso ba congolais to landa te oyo bato bazo linga bakabula biso to kabula na te to sana ba faiblesse to sana ba faible par même ba faible baza na chaque tribu ba faible baza na baluba ba faible baza na bandundu ba faible baza na ba Congo ba faible baza na Équateur na Kisangani na Lubumbashi ba faible baza mais biso ba to se sentir faible fort pardon biso ba to se sentir fort to soutenir ba faible et ante que pour faible moko afingi yo poko ti ofingi okotina débat wana si matango sisi ko finga yemo komi ko raisonner na saline c'est to éviter ko finga to sana ba faible na biso tribunyo to sana ba faible na ye mais yo muto za fort te ya bango matisa bango niveau débat longola haine nous avons plus besoin de haine. Tu ne peux pas vanter tribuna yo pour bamona yo non. Tu ne peux pas vanter intelligence na yo pour bamona non. La simplicité est appelée moko ya banane. Totika kufinga na pamba pam, totika kokabwa na pamba pam. Bolingo ezala kati na biso. Zambia pambola bino pona lelo tosuki awa mercredi prochain toko lobela bisusu thème oyo eko inspiré biso. Lelo to lobeli thème ya tolingana biso na biso. Donc thème ezali amour du prochain. Linga muninga na yo tolinga kaka biloko te tokomolinga kaka biloko ozolinga diama ya mutu ozolinga ndako mutu olingi mutu te yango moni biloko akalezalaki olie noko ole mutu potikala na ndako na ye ole mutu potikala na biloko na ye ce n'est pas bon ozolinga biloko koleka batu non ozolinga mabele koleka batu non linga muninga nanu mutu toboyi kolinga mabele te toboyi kolinga mboka te mais linga nanu mutu lingana no muto abandundu avant linga bambila o bafufu o ezouta bandu lingana no ndeko na yo mungala avant linga mbisi ya moto moko o ezouta Équateur lingana no ndeko no muluba avant linga diamato chomba cha kabiolo ezouta mujimai non lingana no ndeko na yo katenge avant linga cobalt voilà un peu ce qui to lingani bongo ekosala malamu mingi koleka ekozala malamu mingi koleka linga muninga na yo totika biloko oye kolobo ezokitisa biso mwana mukio ozofinga mikolo zomitala tate politique pesa kufinga te papa mwana mukio ozofinga batu soko bimika kozofinga batu tala elongi tala boy c'est la bassesse kitoko tokokene nango wapi kitoko nde mabele papa mabele mela batu ya ndenge na ndenge ya kitoko ya bwana kitoko ezakaka Yesu oyo azofsala ke to vivre éternellement. Zambia pambola bino nakanisi ke Zambia kosunga biso tokutana lisusu mercredi prochain toyebite soki ako inspiré biso ni soki penza liloba nanga echoke ndeko moko to efingi ndeko moko to ndeko moko se sentir gêné olimbisa ngai eza émission ya yambo tozobanda ba remarque ya 12 heures to continue yango insulte Zambia pambola yo na yebike kozanga te kolo pambola yo mena kotika te po yo finginga na kokobeza moko wa musala nanga to changer mentalité ce qui to changer mentalité vraiment to komona ke makambo ebele ko simba entre nous kolo pambola yo ba tukutana.